Bonjour, bonjour, mes bien-aimés dans le Seigneur. Bande konanga na pesi biso mbote na kombo na Yesu Christ. Naza na esengo lelo. Ya komemela biso ba message o malgré ba message ya pasi, mais naza na esengo po naza na bomoi. Bino pe bande ko bozotala boza na bomoi. Nzamba permettre biso to vivre makambo oyo. Tozala lelo liboso na ye azwa lokumu. Na pamboli nzambe po na bomoi na biso. Na pesi mbote na basali ya nzambe nyonso. Bana nzambe nyonso o bakolanda message oyo tika nzambe abatela bino esika bozali Saint Esprit akomisa message oyo esika nyonso oyo yalingi po toza na mouvement TV Saint Esprit aza na biso ye moto aza nsima makambo oyo nyonso tu donc tika tata nzambe azwa lokumu na memeli biso message bandeko na nga ba message oyo nzambe apesi ngai ayebisi nga makambo oyo kosalama na mboka na biso na memi ba message ba révélation ya makambo kokoma na Congo makambo oyo ezoya na Congo na makambo oyo kosalama na Occident précisément na Europe précisément na poto oyo tobengaka makambo ekosalama pendant la guerre nzamba alakisi nga makambo ekosalama pendant guerre eza très important ba message oyo nazopesa mes bien-aimés dans le Seigneur nazopesa pe lelo témoignage na ngai na makambo ba kidnapping eza makambo na ngai na loba yango nanu te napesa na témoignage wana te bandeko ngai na lekaki presque na kidnapping nazopesa bino témoignage ya kidnapping oyo elingaki esalama na vie na ngai ko kidnapper bato tozomona lelo eza makambo ebandi kala nga balinga ba kidnapper nga quand j'étais enfant tant nazali na ba 13 ans par là balinga ba kidnapper ngai histoire vrai témoignage na nga mona opesa bino témoignage wana pe na opesa bino révélation ya makambo ba kuluna o tozomona place outil spirituellement tout d'abord nzamba memenga ngai moko na vivre makambo ba kuluna o tozomona na mokili na vivre ngo spirituellement na quartier ya bakuluna na mboka o bakuluna bavandaka spirituellement donc na monde oyo biso bato mokili tokoma te donc na monde ya ténèbres na monde na bango na monde oyo makambo mabe esalamaka nzamba mema yenga kuna na mona bakuluna na kopesa bino révélation na lelo ezaki révélation moko etalaki nga nzamba bandai koyebisa nga moko makambo na gardaki yango te mais nazali kobongisa moyen moko na pesa ngo pe na bandeko bayeba peut-être que bandeko ebele bazo vivre makambo wana bakutani pe na makambo wana mais bazo yeba place euti te donc nazo pesa bino révélation spirituellement ça veut dire que la vérité sur les kuluna o tozomona na mokili nazo pesa bino makambo nzamba lakisenga et nazo pesa bino témoignage nanga et nazo yebisa bino makambo nini kokoma na Congo makambo ezo yela Congo na biso makambo kosalama na mboka na biso Congo na makambo kosalama na Occident donc na poto Europe makambo kosalama pendant la guerre pour guerre ezali koya bandeko na ngai et makambo biso tozo vivre na Congo eza ebandeli ya rébellion. Je vais vous donner des révélations oyo nzamba pesinga so na bimi c'est que nzambe aitindinga permettre nga lobi kende siko koloba tika a joie lokumu to tiki ngonga ona maboko na ye tika abatela ngai abatela bino bandeko bozotala message oyo makila ya Yesu Kristo e bomba biso mabe nyonso to distraction nyonso to monguna sa bongisaki po message oyo ebima te ezala nul et sans effet na kombo na Yesu Kristo molimo wa nzambe apesanga sagesse akopesa message oyo abanda na biso banda na ebandeli ntina suka na kombo na Yesu Kristo mokonzi mpe mobikisi na biso na lobi amen. Donc na koti na message bandeko na ngai ndenge napeseli yango nazobanda na témoignage na ngai bandeko nazoyebisa bino makambo oyo po nalakisa bino kaka ke makambo tozomona lelo ya bakidnappeur ebandi lelo te ebandi depuis kala eza makambo ya kala et eza makambo spirituel eza makambo vraiment ya kala ngai na viva makambo wana na bandi na témoignage oyo nazalaki na ba 13 ans je pense ou 12 ans na okende ba 13 ans ngai mama Daza moko mosusu
na ozala bref na témoignage c'est juste pour vous montrer place nini makambo ebandi na place oyo tozokoma lelo ezaka nzambe moto osala makambo na année oyo toza il y a des raisons pour ça bana nzambe faut tozalaka spirituel po makambo nyonso tozobika eza nanu liboso spirituel. Alors mama na biso moko mosusu abengi ngai lokola nga momu nazali na ndako mokolo ngo bamikolo bazalaki te na kanisa nazali na ba 13 ans par là eza vraiment makambo ya kala nakangaki yango mpe te nayebaki même pas qu'un jour naopesa témoignage nango eza makambo ya nzambe. Alors mama ayebisi nga alobi atindi ngai epai ya koko na biso donc epai tante na nga azalaki kuna nakende kozwela ye babijou. Koko na biso azovanda wapi na limete bato oyo bayebi nga bayebi makambo nazoloba. Koko na biso avandaka abandaki kovanda na limete na 7e rue juste na place commerciale wana na 7e rue. Biso mama na biso tozovanda na yolo juste en face ya Suzanela bato bayebi Suzanela bayebi leur on ayebi te soki ezalaka kaka juste en face nango école moko ezalaki wana na ango wana na kana balabala vraiment so oza na neti epa na biso liboso lopango na biso omona Suzanela na avenue universitaire wana. Donc epa na biso na 7e rue eza na musika te l'air tozaki bana lem su pe tozotanga na malula lem su toke na biso pe classe na makolo donc eza yango vraiment pembeni na énergie ya bana mikie tozokende tout le temps tokepa koko na biso l'air mo tozovanda pe pa koko na biso tozovanda kuna mingi donc ezaki pembeni na école na biso donc so tolongwe wana epa koko na biso tokende pa mama toke na biso na makolo donc ezali nango vraiment pembeni donc bateau bayebi place wana bakomprendre ça vraiment ça trajet mo mulai te. Alors mokolo wana mama abiso ayebisi nga lobi nakende kozwela ye babijou epai ya ndeko ne ya mwasi epai ya tante na ngai nasi nakoma mwa mayele po l'air wana tobande déjà okende pe classe biso moko ba 13 ans par là. Alors nandimi comme mama tininga nandimi alobi nanga nakende kozwela babijou mais lokola eza babijou lokola biso tokenda na biso na makolo eza na musika te ntango na kozonga lokola na mutu mosusu azalaki te mokolo mosusu azalaki te nazonga na makolo te nazwa taxi. Bandeko bolanda témoignage oyo naopesa biso nazwa taxi nandimi nayokeli mama nalata ye robe moko boye ezalaki na bapoche mama azwi mbongo ya taxi wana atie na poche na ngai nga mpe nabimi nandimi nakei asi asolola ye na ndeko ne nazoyaka nakendeka juste kozwa babijou nakomi mpe kuna nakomi pa epa koko na biso namoni mpe tante nanga mbala moko mpe apesi nga babijou atuni ngai mpe soki nakozonga nakokenda makolo ou bien na moyenne nayebisi non mama lobi nakenda makolo te lokola eza babijou ntango mosusu nakokutana na bato bamikolo mosusu bayibi ngango babotoli ngango nazwa taxi tant nanga mpe abi ok ça va naumelaki mpe te nasakani nanga mpe te nakutani nanga mpe nayebi su te mokolo yango soki ezali ndenge nini mais nabimi nanga mbala moko nazonga mpo mama alobai nazonga mbala moko nabimi ya na bandi okende mpe bato bayebi place wana 7e rue place commerciale wana nde ezalaki kala bazalaka oteka ezalaka nango calme kala ezalaka vraiment calme bato bazalaki kaka koteka bamapa mingi bato bazalaka koteka bamapa place kaka bato bazalaka koteka bamapa nabimi mpe wana nakomi ti na 7e rue wana nakatisi mpe na 7e rue wana côté banque commerciale ezalaka bato bazoyeba côté banque commerciale wana nakatisi mpe nazwi natelemi mpe naozela taxi bataxi ezaloleka mingi wana bandeko nanga taxi mpe eye bataxi ezoleka moko etelemi natie loboko nanga natelemisi taxi etelemi taxi atuni taximen atuni nga natelemi libanda atuni ngai mwana ozokende wapi nayebisi ye non naokende ka awa na yolo naokitaka awa nakokita même juste en face à Suzanela wana na avenue universitaire wana naokende ka awa na yolo taximen alobi nanga ok kota bandeko na koti na taxi leo naoloba déjà namonaki mutu moko avanda ye liboso mwasi moko avanda ye liboso bato mibale bavandi na nsima ntango na koti namoni bato mibale bamikolo bapapa mpenza lero wana mona bamikolo mpenza baage bamama na ngai biloko moka bongo bamikolo bavandi na nsima donc ça veut dire na lero wana baza bajeune homme quoi wana lero na période wana mama aza nanu mpe jeune femme na koti na taxi kokota na koti na taxi bango baza bango mibale na nsima
na vandi na nga pe batikeli nga pe place na nga na coin côté portière na vandi makambo nazoyebisa bino eza makambo ya solo nzambe oyo abenga nga ayebaka ntina asovaka nga ayebaka ntina na nga na mokili azoyoka ngai nakangi portière ya taxi juste leur chauffeur a démarré tant a démarré car azokende tout au long donc so voiture est démarré dans la première vitesse deuxième vitesse donc 20 30 à côté ici deuxième 40 voilà donc azwi nano allure te juste tobandi kokende bandeko chauffeur ya taxi ayebisi nga ndenge ozali boye okei alobi na nga bongo ngazali mwa moke navandi kaka na sac ya babiju ya mama oyo atinda ye nga navandi nango na maboko abi na nga ndenge ezali boye okei naoki neti bien te natuni nini aosadresse na nga balusi moto azoloba azoconduire mazobatusa moto azoloba na nga abi na nga ndenge ezali boye okei okozonga lisusu te bakomona yo lisusu te mbala moko ye moko l'air to démarrer ka voiture bandeko l'air alobi bongo nayebi moto afungola portière ya voiture te so eza nzambe te na comprenaka phénomène wana te bandeko voiture ebandi kokende sikoyo ebandi kokotisa 3e vitesse po ekende donc ebandi kolinga ezwa mwa allure bandeko na ngai nafungola portière nga te nafungola portière wana na comprena te na kwei na balabala na bimi na taxi wana na kwei na balabala voiture ezokende taxi ezokende boyebi so taxi ezokende bakote wana tellement ezalaki na bavoiture na bataxi soki osali erreur voiture eza na nsima emati likolo na yo okufi sur place mais nzambe oyo na bolingo na ye ayebaka makambo azosala na bomoi na nga voiture ezalaka na nsima te donc voiture moko te nyataki nga mbala moko ntango nakwei bongo nayoki bato bagangi bato nyonso to bateka bamapa wana babandi koya mbangu ntango babandi koya mbangu chauffeur wana asalaki lokola frene ademare mbala moko moto azali na nsima bendi portière taxi wana ekima afonce donc bakimi bakei bato baye bazwi nga batelemisi ngai mais bien aimé dans le Seigneur nabetaki elongi na nga na bordure wana na balabala wana awa nyonso tellement voiture ebandaki kokende donc esai lokola awa nyonso to egrataki nga awa nyonso to nazoki makila na robe nalataki na vimbi vraiment nelongi me nakangi kaka babiju wana boye nakita na babiju wana taxi wana ekenda nakangama na biloko wana nakangi yango makasi na age na nga wana bato wana baye bato ebele baye babandi otuna nga nini bato bacomprendre ke taximen oyo azalaki na makanisi ya mabe eloko elingaki esalama babandi kokama okiti ndenge nini okwei na bandi koexplike bango nini nayebisi bango bamama mosusu bazwaki na babandi kokumisa nzambe antuka obiki mwana obiki ozokende wapi ovandaka wapi batuni sikoyo olie nazonga nazalaki na opemeni ya pa na biso pa koko na biso na bi te nakokende ndako nayebisi bango naokende boye naokende ka awa na yolo bato wana babi na nga ndenge eza boye okokende makolo okoma nga na bino okende makolo nazwa su taxi te babi na nga kende l'air wana bandeko na nga telefone eza te nabenga ata mama ou bien na epa koko na biso nabenga ata mutu tante na nga awa mwana bino azwi likambo boya te telefone eza te babandi kotala nga nazokende nga mona nazokende malembe bandeko tina kenda nakoma na ndako nakoti mama mosusu amoni nga kaka boye oyo nini nazoki partout mama bandi koganga nini bandi koexplike ye likambo ndenge ezalaki navandi na explike makambo nyonso ndenge esalamaki abandi koganga boyebi réaction ya bamama azwi nga wana bandi osukola nga ma ya moto etu na explike likambo wana eleka nga mpe nazali na nga mwa mokie nayebi na nga mpe eloko te nayebi mpe te makambo nini nzambe auti osalela nga puiske nazali na nga na mokie likambo wana eleki lelo nde na makambo ezosalama nde Saint Esprit alobi na nga na témoigner eloko oyo yango bomoni nga na opesa témoignage oyo makambo esalamela ngai moko esalamela nga kala na âge oyo nazalaki lelo j'ai plus de 50 ans nde naza boye
mais tant que nazala moi mokie makambo na salama na ba 13 ans donc nakoyo balikambo wana ça fait 35 ans passé lelo tozoloba makambo oyo tozomona bandeko nanga eza nde nzambe moto azobimisa makambo oyo eza juste le commencement nzambe azotravaille nzambe ayebi makambo azosala eza juste le commencement ya makambo oyo ebombani na nsima nango oyo nazoyebisa bino sikoyo makambo ya kidnapping ebandi lelo te makambo batrafic ya baorgane ebandi lelo te ngai nayoka makambo oyo kala na ntango ya lwambo makambo oyo boye esalamaka ya bapareil lwambo akufa ça fait combien d'années ngai mo ndenge naza boye bato oyo bayebi fami na nga bayebi makambo nazoloba fami na nga mo pe yebi nabungisa noko na nga noko na biso moko abunga ti lelo mes bien-aimés dans le Seigneur ça fait plus de 20 ans abunga abimaka abwazonga na ndako te so na bina zwa ba exemple bato mususu atolobeza bato mususu me nga na pesi témoignage na nga na ya noko na nga limwa ti lelo ba camarade ne bayebi mwana limete akoli na abotemi na limete akoli na limete abunga ti lelo donc eza makambo ebandi lelo te tomoni bato bazobunga bazozonga te tomoni nzambe kobimisa makambo oyo donc nzambe azwa lokumu mpo makambo azoloba soki biso tosali nango attention te soki biso tobondeli te po esila soki biso toza vigilant te spirituellement mpo moto akela mokili oyo aza spirituel aza moto mosuni te aza nanu molimo makambo asalaka ebandaka nanu na molimo e na koti sikoyo wana eza témoignage nanga kolakisa biso ke makambo bakidnapping ebanda kala me bazali kosala nango attention te mutu moko azali olobela yango te esalami epuis lelo eza te ke mutu aye kobimisa yango c'est Dieu nzambe mutu azo expose makambo nzambe mutu azosala makambo e nazopesa bino na répéter message oyo nzambe apesi ngai ya makambo ezoya na mboka na biso mpo oyo tozomona eza nanu eloko te nzambe aye komema nga mokolo mosusu nga moko boyoka makambo bakuluna boyoka piège ya bakuluna boyoka makambo bakuluna ndenge esalamaka spirituellement bandeko nalali mokolo mosusu nzambe aolakisanga makambo na nga moko namoni mutu moko na ndoto atelemi liboso ya lopango na ngai e wana nzambe azolakisanga na age oyo nakomi nango c'est peut-être ça fait peut-être 2 mois passé nzambe alakisanga makambo mutu yango aye atelemi liboso ya lopango na ngai nayebi mutu yango sikoyo mutu yango azobenga ngai aobenga ngai mais nga sikoyo naokamona mais mponi mutu azobenga nga libanda oyaka na ndako aza mutu ya ndako ayebi ndako mais kota na ndako pourkoi ozobenga nga libanda naokomprendre te par respect na ndoto barespect ayambi barespect tozalaka nango physique mais ebandaka mpe na molimo mpo napesaka mutu wana respect na bino nabima libanda comme aobenga nga libanda nabima aobenga nga lokola moyibi azotyaka nga boye na ya libanda nake mpe libanda nabimi na lopango naketi libanda natemi bandi tobandi osolola oyo aza na makambo osolola na ngai aza na makambo alingi asolola na ngai tu na ndoto ndenge ezalaka tobandi kosala basompa na ndoto azoyebisa nga mais bien aimé dans le Seigneur nzambe aza makasi so nzambe alingi expliquer oyo makambo ya vie na yo aofaire comprendre yango ocomprendre mpo makambo motu wana azalaki koyebisa ngai mpo nzambe alakisa ngaki ezalaki makambo moko nonsense ezalaki nde piège banda motu wana bandaki kobetela nga lisolo nde tozwa kotambola kosala basompa wana nayoki nakanga ata likambo moko tayebisanga ya malonga nakanga te histoire abetelanga nakanga ngo te mais nazoyoka ye azoloba tozokende na motu wana tobandi alongoli nga sikoyo na ndako abimisi nga nanu na ndako amemi nga libanda tobandi kokende azobetela nga makambo place tozokende eyebani te nayebi yango te azoloba tozokende ti tokomi kote mo boye donc aéloigné nga na ndako tokoma place moko boye mais bien aimé dans le Seigneur nabandi komona bato ebele natala boye moto abimisa nga na ndako moto nayebi moto abandaki koyebisa nga makambo kobetela nga masolo ti tozotambola na moni te natala boye moto ana limo na ndoto alimo nabandi kokamwa makei wapi namoni nzela akei te natala tout autour nanga mais bien aimé dans le Seigneur bakuluna
tala bakulu nebele bazo pelisa ba moto bazo bomba ba milangi place nazaki na ndoto na bi mutu ameminga awa nakomi awa ndenge nini nameminga awa pona nini nakomi kobanga siko natala bona maboko na ngai nazaki na portefeuille na ngai na biloko nyonso tu na kati molimo zebisa nga zwa portefeuille na yo tiango na se ya loboko na yo kanga na loboko noko bange eloko te continue kotambola place wana nzambe azwi relève place nzambe azolakisa nga ke nazobatela yo je marche avec toi nabandi kotambola mes bien-aimés dans le Seigneur nabandi kokende na portefeuille nanga bakulu na baosala nge eloko te bazobrake bato mosusu baza koleka wana nazoleka na kobanga nakangi portefeuille nanga na se ya loboko nanga nakangi yango makasi nabandi kokende nazotraverse mais soki oza na motema te oleka te bazopelisa bamoto so babambi eloko motema ekatani molimo nzambe azoyebisa nga omoni siège na bango omoni place bauta oyo baza na mokili baza réincarnation ya bato nyonso ozomona bapersonnage nyonso kuluna wana bazali awa oyo baza na mokili physiquement baza réincarnation na bango baza habité donc oyo bazali na se mpona expliquer réincarnation donc bazali habité na milimo wana po mutu oyo azali physique mutu oyo aza habité na milimo wana te akopasola mutu libumu te akokata mutu litoi te akokosala mutu mabe te po aza mutu aza habité na milimo wana te il peut pas donc basalaka biloko wana na makasi moko spirituel mitema na bango basi en fait oyo tozomona baza lokola bato te réincarnation ya milimo wana ya mabe quartier mobimba eza ya bakuluni eza spirituel nzambe azoyebisa nga omoni mutu aovanda likolo ya place yango ezalaki lokola mwa tunnel moko boye lokola mwa tunnel moko me monene te okoki kotraverse yango leki obimi lisusu sikoyo na likolo nango neti ya tunnel wana ndako moko ezalaki wana sikoyo saint esprit azoyebisa nga omoni oyebi mutu azovanda likolo awa na ndako omoni likolo eza mutu mosusu nzambe atangeli nga kombo yango nazoyeba eza makambo na nga personnel donc mutu abimisi nga na lopangu na nga na ndako na nga memi ngai ti esika wana aye otika nga place oyo aza likolo akozwa relève bandeko na nga bondoki ezali ya solo e baza organisé e bato mosusu bazokweya na piège ya bakuluna eza moyen oyo balingai baote bango vie eza moyen oyo balingai babomela bango eza juste stratégie po bato wana bandoki baza na stratégie moko biso bana nzambe moto ozala distrait bango batravaillaka avec stratégie bato mingi oyo bakuluna bazoboma bongo eza stratégie oyo bazwelaki bango nzela oyo baponelaki bango mpo baboma bango ekozala volonté ya nzambe te ekozala volonté ya nzambe te muta kufa kuluna azwi akati ye abimisi ye nzambe apermetaka tout ecclésiaste eyebisi biso ke eloko moko te esalamaka sa nzambe apesa accord na ye il permet les choses mais c'est pas lui l'auteur ya kobomaka bana na ye akataka bango lisusu bamitu afungola bango ateka même nzambe apermettre ye moko bateka bango non Dieu n'est pas là dedans milimo wana eza milimo moko fâcheux eza milimo moko ya mabe eza makambo ese salama nayebisi biso lisusu lelo bandeko na nga nzambe alakisanga bato ndenge baza badoublure toza badoublure bato baza na badoublure na bango na monde mosusu au-delà sikoyo soko oza na vie ya mabe molimo oyo ekoincarne kati na yo eza molimo mabe ekoza molimo malamu te po oza na vie ya malamu te donc badoublure na bango baza na monde wana bazwa habité bango oyo bato babengaka envoûtement bazwa envoûté ye aza habité na milimo wana e aza na sang froid wana kuluna ya kokata mutu po aza en réalité spirituellement aza mutu te donc bato tozomona eza biloko moko oyo nzambe akolongola ye moko eza biloko oyo biso tokosilisa te
eza biloko moko soki tozo vivre nde tozo vivre besoin nzambe mutazo batela biso eza eloko nzambe asengi eza eloko nga nazoyebisa bana nzambe tozala na nzambe tambolaka na nzambe na yo lalaka na nzambe na yo lamukaka na ye tambolaka na ye azalaka na vie na yo mpo ye moto akobatela na beteli bino lisolo ngai ndenge na balingai baboma nga ntango balingai baenleve nga na 13 ans na balingai bakela nga basala ngani makambo baorgane ebandi kala ebandi lelo te nazoyebisa bino histoire vraiment je suis passé par là na riska eloko na nzambe nde moto aboyaki baote vie na nga basala na nga eloko balingai basala wana nzambe ye moko moto apermeta ye te. Donc voilà mes bien-aimés, na pesi biso révélation ya bakuluna. Donc toyeba ke ti tozomona bato wana baza na molimo ya bata mokili te, baza habité, baza réincarné, baza na mawa te, bomona mawa te, puisque c'est réincarnation. Donc baza habité tout simplement na milimo oyo ezo evre ezo pousser bango basala bongo nga na moni bango. Je les ai vus spirituellement. Ndenge moko bazo agir na se ndenge quartier wana ezalaki na monaki na ndoto ndenge bato wana bazaki même comportement. Donc voilà nazo kota siko na message oyo nzambe apesi makambo oyo koma na mboka na biso na kopesa na makambo oyo koma na Europe ce qui va se passer pendant la guerre et makambo oyo ezoya bandeko nanga tozwango au sérieux puisque kokoma makambo nyonso nzambe alobaka moko te rataka nyonso ya lobaka loba ye moko se repentir nango mais makambo azoyebisa biso ekokoma makambo oyo kosalama na Congo oyo tozomona eza ba biloko ya mikie ezo annoncer biso eza makambo oyo kosalama rébellion ya makasi guerre. En fait ngai na préfère na loba guerre so bato mibale bazobunda mais so bazo agresser mutu moko eza sous guerre te eza nde bazo agresser yo. Mais makambo ni komema rébellion ya makasi et makambo oyo ezosalama na est oyo tomoni na est ekosalama na Kinshasa ekosalama na capitale makasi. Donc makambo yo bandeko na biso ba vivre na côté ya est na Kinshasa toko vivre ngo po nzambe mutazolo bango po ngate munazolo bango po na nini nzambe azo permettre tie kende bon est-ce que tozo sosola te nzambe azo lakisanga nini nzambe memi ngai bandeko na moni na misu na nga na telemi na ndoto ezaki semaine passée na telemi na ndoto nazomona basi ezalaki mingi basi bavandi clairement misusu bakangi maputa na tolo misusu baza na mwa basengle misusu baza na bilamba bapasoli déchiré bavandi na sesiko nzamba fungoli nga misu nazomona étendu ya Kinshasa mobimba. Donc eloko nzamba message azopesa nga pona Kinshasa pona capitale ya Kinshasa bandeko nanga na telemi nazotala c'était beaucoup basi mibali mususu ba bomi bango c'était beaucoup et c'est qui mingi basi ba dépouiller bango ba kati basi banzoto ba bomi basi ba yibi c'était beaucoup de femmes et nzambe azo sosolisanga na ndoto wana ke basi o ba kokotela liboso ezali basi oyo bazana ba moyen basi oyo basala quelque chose. J'ai même vu ba actrice na biso théâtre nazo sabino makambo oyo kokoma mutu nyonso tu oyo olanda message o a partager ngo aibsa ndeko na esala keba puisque eza na porte eza calamité na vivre ngo na telemi nga na telemi bazo expliquer nga makambo basali bango ndenge ba koteli bango ndenge ba yibi bango ndenge ba violer basi ndenge ba kati bango makambo tozoyoka ya kokata wana ezali na lobi bien ezali ebandeli eza mukie eko se passer ndenge se passer na est batu bako kima bandako batu bako kima Kinshasa metoza na place au kima te na pesa ki message moko na lobaki congolais soki nzamba tie loboko te e okoma congolais akimi neti na Bazaïre ou bien akimi na Kasai moya akota Kisangani ezate moya kota ba Kongo ezate pona nini po
ba région nyonso tout rébellion kokota ba région nyonso tout rébellion kokota donc place à kokima place à secours ekozala te. Alors Bible ezobisa biso nini bandeko nanga soki mutu okomi na suka soki okomi na suka nde place mayele ya nzambe ebandaka. Alors mutu aza na nzambe ayebi ke non makambo ezoya soki naza na nzambe na ngai akofaire surmonter nga makambo akorendre nga même invisible okoki même koleka liboso ya mutu asimbi mandoki boye asimbi mbeli asimbi machette mamoni yo te. Nga nazobisa bino témoignage na nga oyo balingai bakidnape nga na âge à 13 ans. Oui, ezalaki erreur ya kotinda mwana na âge wana azwa ba taxi nga lelo boye je ne peux pas faire ça. Mwana 13 ans ana mwana. Mais ça peut arriver tozaki mayele tozako kende classe biso mo alors maman monaki wa comme naza mayele na koko salango. Erreur ya liboso o batona basalaki. Place nzamba sauvaki nga. Premièrement ezake bato wana bakotisa nga na taxi fallait batianga na kati. Mais tala nzamba simbi mutu wana kangi maboko na kangi makone mutu wana bouja te na kota na vanda na kwe. Po soki na vanda na kati na nga na kima na taxi wana te. Ba nga ba coincer nga bazaki mibali mikolo na nga. Première miracle grâce ya nzamba liboso yango wana. O nzamba la tsenga ke ngande munazo sauver. Batianga na kati te. Deuxième grâce ya nzambe leur taxi wana démarré. Taxi on a tout simplement ko verrouiller voiture na ewana to keinga lenga mona ka baleki singai place na okita nde na komo mituna o mebozo memanga wapi non ami lobela ye motonka na mati donc na vitesse so azanango soki ezaki makasi na ngana koka pe kokima te ou bien balinga banyatanga balinga batutanga na donc na ngana vivre te. C'était ça en fait. Mais yi moko annoncer ngelo ka zo sala kaka l'air na koti na taxi wana kaka l'air a démarrer. Donc deuxième grâce ba verrouiller voiture te na koki ko fungola portière même mutu wana zaki pembeni tata na kanganga te akoka okanganga te. Troisième grâce ezali ke chauffeur yi moko lobi na ngai tozo kende na yo soko za na nzambe na yo nzambe no azali akitisa na taxi. Donc annoncer ngai yi moko. Et quatrième grâce eza na ebinde na bima ina taxi na te donc eza grâce ya nzambe. Pour nous relaxer biso ke eza makambo nzamba opesa révélation lelo te nga na viva yango na noko na nga bungati lelo makambo wa kidnapping ya barugane et tout oyoka yango kala. Mais makambo nzamba yebisinga oya tindinga na mema lelo ezali plus grave que ça ezali biloko esalami na este solo makile ko bima na Congo solo tokoyoka ngo solo nde tokoka ba egu solo tokoyoka solo makila na Congo. Pona nini nzamba za sima eloko moko nzamba permettre nzamba ninga sukola nini nzamba ninga sala pona nini makila il faut etanga sacrifice ya nini moi je ne sais pas. Na yebite pourquoi nzambe aso permettre bon pona nini nzamba permettre na este bande ko ebele bakufa basala nini bano bakufi na este basala nini pourquoi ezo kende bongo na mboka na biso tozo bondela pona ngo soki nzamba linga ko yebisa biso pourquoi parce que nzamba zo loba na ngai que tout est spirituel nyonso eza spirituel alors loko les abongo eloko biso to ko sa les aka ko bondela message mususu yo parole mususu nzamba pesi biso eza na Matthieu 24 soto ke na Matthieu 24 na verset 10 soto ke na Matthieu 24 na verset 10 tokomona makambo nzambe Yesu Kristo azoyebisa biso alobai na biso na temps ya suka bato baozasu na motema te bato baozasu na mawa te ene kokota oya koyina oyo tango alobi tokobunda tokosala na baguerre wana ezaka te foto beta na masasi tango mutu tomoni mutu un congolais azwi mbeli akotisi na nzoto ndeko na ye aotale penza na misu bo alongoli motema alongoli soki ba rein sans froid wana motema eza wapi nzambe ayebaki makambo nyonso ayebi makambo nyonso ekokoma alors a prévenaki biso bana nzambe po toyeba que ce sont des signes po ya kozonga tokomoni apparaître so tomoni likolo eyindi
mapate indi toyeba ke le fils de l'homme so tokiti na Matthieu 24 totangi yango mobimba tokiti tina 29 tokomona ndenge azoexplike biso ndenge akoapparaître dans les cieux mpona kosala rassemblement puisqu'il va venir nous allons le voir apparaître mais liboso lobi il faut que le mal s'accroître il faut que le mal s'efface il faut mabe eleka akotika mabe eleka faut toganga toloba mwana nzambe zonga toloba Yesu Christ zonga tokoki lisusu te po tokomona ba atrocité tokomona makambo esalama te eza na bato nzamba poni oyo akobikisa bango na makambo ekoleka bakomona olela tima ya miso ekauki me yo okufa te mpo nzamba atie yo à part eza na bato nzamba atie à part c'est lui qui décide ainsi makambo ekoya ya somo na Congo makila tokoyoka solo nango tokomona batuto ozo toko traverser nzamba laksenga même nde tozo sauter bibembe na pesaki message wana mais na ya mindele na Occident tokomona yango de partout kuna na mboka na biso ko salama na continent na biso ko salama na Occident ko salama mais nzamba za derrière quelque chose ce qui nzamba permettre na topesa makanisi na ye po makanisi ne mutaye bien ngote soka yebisi biso apesi biso makanisi na ye ngai apesi ngai binanga kende koloba na koloba makanisi ya nzambe po nzambe asa sosoli sangai nzamba lobai na ngai depuis kala a osala nettoyage mais pona nini naba innocent neti bana mike pona nini bana mike ba okata bango ba ko enlever bango ba kolongola bango ba organe ngala so quand même tellement makambo ebele na ba témoignage ya bato musu bazo sana bana na biso ba koma ko lia bango na ba chinois des trucs comme ça makamba bezo salama nzamba zo mona makambo na nyoso est-ce que nzambo akela mutu est-ce que otika mwana ne mutu asali eloko te neti bana mike ba kufa ka pamba boye mais nzamba za mabete mabete aza juste biso nde batamoki toza juste te biso to a juste te na nzambe voilà message on nzambe asali nazo yebisa bandeko na Kinshasa nazo loba pona capitale bato na basi bakota bato na baye ko sala guerre baye ko balingi ba kimisa biso capitale baye po ba longola biso baye po ba kwesa même ba kwesa biso nyonso tunga na loba régime te baye ko sa régime te po biso mtozo subir en tout d'abord c'est le peuple po ba silisa biso po to kima to bima Kinshasa to tikela bango Kinshasa mais tango okima Kinshasa okota wapi pona bandundu eza ndenge moko e koma su makasi na ba région na biso nyonso eza ndenge moko bangi basilisa biso po bango bazwa bavanda s'installer instaurer eloko bango bangi instaurer mais eza au détriment ya nzambe nzambe alingi yango te pe ko salama te nzamba ako permettre yango te mais batu ebele bakokufa na makambo wana bakokufa na mobulu wana po makambo esalami na ese bande onana esalami na Congo te oto omona ezelo te oto yoki bayibi mutu bakoteli bayibi mutu na nzela bakidnape bayibi mwa mbongo ne batiki ye balati biso ba groupe soit disant ya bato bazosala ngo mais bato baza na nsima nango comme nzambe apesi révélation ya bato wana te neti nga mosala nzambe je m'abstiens. Mais on comprend, on comprend que makambo eza na sima minene mais bango moko bako lela lisusu makasi ke bato yo o bazo monte peuple bazo monte sa passe po bako épargner mutu te muta mabe balobi bamelaka na diable te aza mutu te ato meli na lelo lie na lelo lobi ko balukela yo donc nzambe tata zwa lokumu